lesha masauva kindoki ya bougie o bozoyo ka ke kindoki ya bougie yo tozali maison na biso ezali na Congo Central précisément na route nationale numéro 16 tozali awa maître lesha masauva oyo azopesa makambo oyo azopesa kindoki ya bougie yango nazali kolakisa bino ke bana poto bana Kinshasa bana Matadi boma mwanda maître lesha yeyo bozwaki temps ya koyoka ye me bozwaki temps kolanda ye te nde sikoyo bozwi temps ya kolanda ye yango tozopesa makambo maison oyo ezoyamba mutu nyonso oyo aza na baproblème baartiste bamusicien nyonso oyo bazali awa na kati ya monde maître lesha yeyo kindoki ya bougie toujours ye aza na résidence na ye ayambaka bato na nzela te na hotel te mais ayambaka bato na kati ya résidence na ye yango bozali komona temple ya liseke kindoki ya bougie yango oyo bozali kokota na kati ok cercueil yango oyo ezopesa makambo betuki beni tuna ko cité d'Enkhandu kuba bokilanga ngeli ko Mbetengi do direction ya Mbetengi ya route nationale numéro 16 ezane maître lesha masauva kindoki ya bougie azoloba mutu nyonso oyo azali na ba problème oyo ezali kotungisa ye tobandi na mar de nuit au portefeuille de bonheur o tobengi na porte-monnaie magique mutu azali na bokono oyo ezali kotungisa ye tout un temps biso tozali maître lesha masauva kindoki ya bougie azali mutu aza na posa ya succès promotion na musala bazotungisa yo bando bota mwana na yo azwaka musala te banda yo moko botama obotaka te awa ne maître lesha masauva kindoki ya bougie yeyo azopesa solution bozwaki temps ya koyoka ye pa bamusicien mais bozwi mpe temps ya kolanda ye na elongo ya temple na ye temple maison Mustapha Justice des Morts tozali awa oyo ezali kindoki oyo bakoko na biso batiki eza teke kindoki ya mondele oyo eza ya mondele te mais oyo eza bougie liseke epela yango bozali komona liseke ezopela tozali awa toujours tozali na eloko te mais mpona kodemontre bato oyo bazolanda maître lesha masauva liseke tozali na cercueil ya vide oyo elongo koko lucia kaka lucia oyo tosalelaka biso yeyo azali awa deva ya maître lesha masauva kindoki ya liseke tozali kokanga cercueil na biso yango totie awa oyo ezali mai nyonso mutu oyo amelaka en plus na mokili na biso awa na monde na biso nyonso oyo tosalaka awa esukaka kaka pe awa tomelaka mai tosokolaka yango tolambelaka yango peut-être ozali na problème oyo ezotungisa yo ezwa yo utakala esilaka te tozali kaka na mai tokosala mosala elongo na eloko oyo tobengi yango koba yango tosalelaka barévélation okoki kozala na problème eza na bato ebele asali likambo akobatama na ndako oyo tokobomba yo mpe kaka awa na ndako oyo alors yango nde tolekaka kosalela elongo ya mai oyo mai na biso moko memi kaka mai oyo memi kaka mai yango mpe tosalelaka me mai yango tosokolelaka mutu nyonso oyo aza na bokono cercueil ya vide yango nalakisaki bino yango nazali koconcentre je vous invoque numéro 285 bar 286 téléphone 00 514 bar 007 Sirirom N RDC Simete de Fuki RDC Simete de Tsolankulu RDC Simete de Simiti à vous l'antenne Kachumbe Simete de Kachumbe maison Mustapha Justice des Morts. Peut-être que mon avis cercueil ezalaki ya vide yango oyo toleki kobingisa elamba awa toyebi te elamba nini
oyo ezali sous-vêtement oyo basi basalelaka yango bakoko baleki kotindela biso mpona kodemonte bino ke maye nyonso oyo koluka ezali. « 14-15 bar 666 Maison Moustapha Justice Témoin. Toleki kolakisa awa. Alors oyo toujours démontré pa bato ezali oyo ne biso tosalelaka awa. Oyo zoyoka kindoki ya buji bamusicien nyonso bazali kozwa awa nyonso ezali sauf que rien nyonso ezali toza na eloko oyo eza te eloko oyo ezalaka te moto oyo akokufa peut-être balobi olamusa ebembe wana na Maison Moustapha eza te pa metelesha nyonso koluka ezali oluka mbongo ezali baimage mosusu eza wana bokoleka komona yango oluka lobiko ezali omata promotion ezali ngai mwasi akimaki ngai tokozongisa ye bandoki ya famille bazotungisa yo tozali wana toujours mpona combattre bango balongwa pembeni na yo mosala na yo ezomarche bien te mbasu maladi ya mpese révélation moto avimba libumu o ngai nani ataka lisusu te makolo pasi awa pametelesha kindoki ya buji ya liseke ezali. Alors tuleki kokota na kati oyo ezalaki première étape ya temple na biso tokoti na deuxième étape ya temple na biso po bomeka komona. Ok oyo bozali komona yu YouTube okedi nkaka kilema yu yani taka na bino bimbongo yani mpi tasalisa bantu bakulu bena ne mu difficulté kena yango toleki koloba pe na lingala koko kilema oyo ye azali mpona kopesa bonheur mutu nyonso aza na posa ya bonheur portefeuille de bonheur multiplication o ngai nazwa mbongo naza na mbongo te nasomba mituka nakoma na bambongo okokutana kaka na kaka kilema yeyo azali awa koko kilema azali awa toye awa na mantimba yu una ebantu babena ne peut-être bakukanga mwana nganu viola ko priso ukalanga wokubutako yani utasalama mu makulu yu yani utakutula makulu mabakanga tolobi yango susu na lingala ye aza place wana mpona kosunga baye nyonso oyo bakanga yo na prison bakanga yo na mai makambo na yo nyonso efrenia oyo obotaka te mutu oyo fo afungola makambo na yo nyonso yeyo toye awa nkaka nsembi ye omoni eke aza na kitendi na mutu okitendi oyo eza neti kitendi ya sénateur mutu nyonso oyo asinaka makambo suka nango akangaka kitendi oza na posa o na famille naza déranger noko na biso atungisaka biso akende okoya awa o ngai bakanga mwasi na ngai tokofungola ye o ngai na posa nakanga makambo naliaki mbongo ya bato nayibaki mbongo ya kompani soko ye awa tokokanga makambo nyonso donc ye azali mpona kopesa bamakambo oyo ezake ezosenga eyebana te na mondi na biso moto akosala yango yeyo baye oyo naleki kopresente biso. Alors soki toye awa nazali koloba boye didi diakili nsusu tamona nsusu kayinaka nsusu imputu kasi nsusu yibetu nsusu kongo edita mona betu kuba kongo makulu muki kongo tutakwendele mawoni pu inkanda betu nkangala ki kongo na meki ko expliquer na lingala oyo eza ya soso ya poto te ya mundele te ya chasse te oza soso oyo biso toliaka etambolaka awa na kati ya mboka na biso yango tolekaka kosalela na liki oyo nasimi na maboko na nga eza liki ya kongo liki oyo ngai soko oyepa na ngai avana yamba yo toyambaka nyoka na kati te funa yeba mikakatano nyonso oyo ye nango swati oyo ezotungisa yo ngai pa na ngai soko ye avana banda makambo na yo na koyebela yango na kati ya liki oyo c'est-à-dire nakopesa yo yango
okoloba kosenga posa na yo mpona ozwa réponse na mai nyonso oyo yo oyeli awa na kati ya temple na biso okozwa liki oyo please nakopesa yo papier okangi yango na papier eza na bato oyo batambolaka azotambola na sinde mawa azotambola na ba problème alors toyebaka ndenge nini ke mutu azali na bokono oyo ezali kotungisa ye kati na ye toza wana po to aide ye na koyebisa ye c'est-à-dire bolana ndenge nazosalela akokanga signe de croix na sa lokolo na ye abengi kombo no na ye akokanga koto oyo abengi poste no na ye akokanga na nzota kimobali akokanga na nzota kimobali signe de croix abengi prénom na ye après na koyebisa ye ke simba liki wana akosimba yango ngai na koprier directement na kotalisa toujours pankaka kileko alo ntinkulu mutu nkulu ntikona nkulu fa ebila tata ntembi nyungi disudi ntinchunga kata nchunga mpamba kwetili nchunga seke bakentu banikweni avula ntene mwana lwelu kaluta vangi ngadi yinga nti kona kusisa bankulu fa ebila nano monde visible nano monde visible 14 15 bar 666 Maison Mustapha Justice des morts boîte postale 666. Je vous invoque le numéro 285 bar 286 téléphone 00514 bar 007 Sirirom End RDC se mettait de Fouki RDC se mettait de Chonankulu RDC se mettait de Sibiti. wana neko comprendre ke mutu azali na ba problème directement ba problème spiritualité oyo ezali kotungisa ye na koyeba lolenge nini na kokele nango po ye ameka kozala pe mutu na kati ya mokili na biso place to comprendre ka soki na yami mutu ata oyo kozwa bonheur akoyo oyo kozwa makambo mosusu na koleka na première étape oyo tobengaka ya test na ye ba mutu oyo aye na bokononi nini. Peut-être bomoni bino moko temple ya Maître Elisha Massaouva liseke kindoka bougie peli toujours yango pe ba musicien bazali kokanga toujours kindoki ya bougie yango soki omoni mutu mususu abimi Maître Elisha Massaouva seke ya pirate ye wana bomoni temple ya Maître Elisha Massaouva kindoki ya bougie ezali na ba bougie eza na temple mon côté ato na Congo central précisément na Nkandu na entrée ya Mbetenge porte ya Mbetenge ye wana ne Maître Elisha na kati ya porte ya Mbetenge oyo ba musicien bazoyemba alors na mekaki komimonisa po eza na batu oyo bazo profiter na sima ya Maître Elisha bayoki kombo ebimi bango pe ba se créer na ndenge na bango mais original Maître Elisha yeyo afandi na route nationale numéro 16 avenue Kombokisi numéro 12 direction inconnue tozali na direction inconnue yango na l'accident deuxième boîte na ngai oyo ngai na yambelaka bato place ngai na salelaka misala place nazo yambela mutu nyonso ozala joueur ozala nani o makambo bale match wana tezo beta manenge nini nga Maître Elisha na liseke na kindoki ya bougie na kosembola match wana o bokono nyonso zana yango soki oyepa Maître Elisha akosala yango ye azosala na connexion kindoki ya bougie ye yo bomoni ye Maître Elisha aza kokote aza jeune oyo aye na makambo na ye oyo azopesa lumière na mboka oyo azosunga bana ya nyonso ya RDC oyo azosunga ba papa ba mama bilenge ozana posa ya moto ozana poso so mamituka soko yepa Maître Elisha tozali wana tozana condition te oye o respecter kaka bikila ya bakoko mike ozwi oyo kozala nango posa okende boma mutu kende tangisa makila kende sala boye kende lala mama bota yo biloko na pa Maître Elisha ezate pa Maître Elisha liseke kindoki ya bougie aza na ba condition te mais soki oyepa na ye yaka deke ye pe aza responsable peut-être bomoni temple ya Maître Elisha
toza na Kindompolo temple ya Maître Eleche eza place wana, na Kinshasa na Bumbu pe temple ezali wana. Kala mingi ti tozo progresser Matadi Boma Mwanda ti to progresser ba côté tikale. Alors temple ezali Maître Eleche Masaova liseke yeyo pesanga kimboka bougie o bobini yango oyo mbeya bobina yeyo lelo na mebimisi nazalaki trop fermé po biso touti mboka betu tukiri ko magata mambetengi tuisidi mais butuisidi bantu bazasi ke lukitukisa c'est-à-dire touti bamboka toye na centre balobi ke bato bazo pirater bino na maison na bino bolinga bino moko bomilakisa yeyo yango moni Maître Eleche lelo azwi temps bolanda ye partout na monde. Peut-être zana mutu oyo aleki na sima kombo identité nanga soko koti na chaîne okomona yango Maître Eleche Masaova pesanga kindoka bougie o DJ Zombi abimeli na kati ya mokili oyo.